tokozala serein ndenge nini? Ndenge nini tokozala serein? Alors que tozala kati atmosphère de panique. Atmosphère de panique. Quelle atmosphère de panique? Moussa Tika, wana komi o lela muno kamboka. Oh, zoa Tika, Tika. Non, lela muno amboka tene nini? Neba atmosphère de panique aboye modelo yo. Atmosphère de panique.